Radio Zumel 1000 ezali radio oyo ya bino ba peuple oyo bozali koluka verite esika ezali. Yango wana tolobi na bino ete bolandaka Radio Zumel 1000 po ete Radio Zumel 1000 ezali radio oyo ezali kobimisela bino ba verite oyo bokoki koyoka yango esika mosusu te, kasi Radio Zumel 1000 epesi bino occasion po ete boyokaka nyonso oyo tobombeli bino na kati na masolo ya mokolo na mokolo. Ndeko mobali pe ndeko mwasi, ebongi na bino koyokaka tango nyonso Radio Zumel 1000 po ete ezali radio oyo ezali kolongola bato kobanga pe kopesa ba information oyo ezali penza kati na bosolo. Yango wana ndeko, koluka mosika te, tala Radio Zumel 1000 ezali penepene na yo. Yokaka Radio Zumel 1000 mpo ete ezali lokola vitamine B oyo ezali kokota na kati na nzoto na bino mpe kopesa bino sante. Radio Zumel 1000. Radio ya verite. Radio Zumel 1000 po radio wana ezalaka matata à partir ya soki ezalaka soki na France mboka na Belgique na Allemagne. Moto volcan oyoki yango ya bien keba. Zumel 1000 ezopekisa biso makambo oyo. Soki nga mikolo nakomi, eh, botuna nga so nakomi ndeni. Nga mikolo nakomi soko osakani na nga kaka. Nabengi ka Zumel 1000. Po e radio wana non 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 non. En tout cas félicitations. Yo koloba nini pona radio Zumel? Avait raison, avait raison, avait raison. Le grand saoudien Adam Bombole. Moto volcan oyoki yango ya bien keba. Bandeko ba bolingo mbote na bino baye bomesana kolanda radio Zumel 1000. Bandeko ba bolingo lelo tozali na esengo mingi pona ko presenter bino ba emission na bino bomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko ba bolingo? Lelo tokolobela bino na oyo etali bongo masolo oyo ba opposants congolais bayaki kosala na mboka Belgique. Tokotalisa bino ndenge nini masolo yango moto na moto abimi na motema na ye pe moto na moto abimi na makanisi na ye au lieu babima na likanisi moko. Wana nioso tout ezali kolakisa ete Prophetie ya papa Simon Kimbangu ezali kaka ko troubler bango mais bango moko bazali na kati na koyeba te pe bazali na kati na kozanga boyebi, yango wana omoni ete bazali ko comprendre rien. Kasi yambo ete tokoka kolobela bino ba makambo nionso tout na mua ba details ya mike mike na makambo yango ndenge elekaki, na kosenga nanu na papa Botamba kuna na regie, betela biso nanu mua loyembo moko Pe na sima na yango, tozonga na kati na masolo na biso ya mokolo mwa lelo, s'il vous plait. Radio Zumel 1000 po radio wana ezalaka matata à partir ya soki ezalaka soki na France mboka na Belgique na Allemagne. Moto volcan oyoki yango ya bien keba. Congo Dieto. Maman Charlie na Suède. Tolobi boye. Pour un Congo fort, il faut une opposition forte. Être un opposant ne signifie pas qu'on est ennemi, mais on est les adversaires politiques. Opposition ezali important mpona koparticipe na kotonga mboka, kasi lelo opposition ekoma koparticipe na destruction ya mboka. Mama Mati Angelani na Ukraine. Pourquoi tant de haine epai ya mokonzi ya mboka? Mama Kim na Angleterre, Mama Poso na Bundes. Kofinga bakonzi ya mboka, kobebisa image ya mboka likolo ya lokoso ya pouvoir, opposition ekomi kosala bisalela. Mama Juliette Mombile na Bundes. Kosangana na bayini ya Kongo mpona kodestabilize pouvoir en place, koluka sulema populaire na makasi, peuple aboyi makila etanga. Papa Pierre Maziza, Papi Tamba. Kofinga bakonzi ya mboka, kobebisa image ya mboka likolo ya lokoso ya pouvoir, opposition ekomi kosala bisalela. Mama Nana na Hollande. Boluka pouvoir na Europe te, boluka pouvoir na États-Unis te, pouvoir ezali na maboko ya bakongolais. Peter Salim, Jean-Pierre Okabriku, Mama Chantal Ikwa. Bamipesa nzoto mpe molimo mpona kosalela ekolo na nzela ya media radio Zumel, bango badefandaka ekolo, mongongo na bango egangaka ntango nyonso mpona koeveye peuple. Bamenase nini bazwa te? Papa Lumaluma. Baluka bazikisa radio, bakoka te. Radio Zumel ezalaka ya Nzambe. Papa Zulu Babela na Bundes. Mama Hortense Kisombe. Bamipesa nzoto mpe molimo mpona kosalela ekolo na nzela ya radio Zumel, bango badefandaka ekolo, mongongo na bango ekaukaka ntango nyonso mpona koeveye peuple. Bamenase nini bazwa te? Tutu Mopini. Baluka baboma bango, bakoka te. Mama Fifi Mwana Kin na Genève. Mère Annie Makwakala na Canada. Oyo esengo, oyo nde esai. Papa Botamba. Kolandaka radio Zumel, oyo sai, oyo nde esengo. Mama Rosalie. Kolandaka radio Zumel. Papa Roger, teya verité, teya, teya verité. Mama Rosalie, pasola poke, pasola poke. Papa Botamba, balance ba image, balance ba image. Papa Roger Lombe Mobali. Papa Roger, teya verité, teya, teya verité. Mama Rosalie, pasola poke, pasola poke. Papa Botamba, balance ba image, balance ba image. Papa André Oussumbu. Umberto Vandros. Papa Bouddha alali te, Papa Roger alali te, Mama Rosalie alali te, bazali kokengela o peuple akosama te na lokuta ya bayini ya Congo o na peuple alanda te badiscours ya lokuta ya baopposant. Lokuta ya Ngwanda emonana polele. Sumbele bimisa lokuta ya Ngwanda kwasa. Sumbele bimisa Terminator kwasa. Roger Lumbala kota retraite. Bakombata ya mayele bazali, bakombata ya zoba mpe bazali. Bakombata bapanzana. Bakolonga te. Papa Boudamba alali te, Papa Roger alali te, Mama Rosalie alali te, bazali kokengela o peuple akosama te na lokuta ya bayini ya Congo o na peuple alanda te badiscours ya lokuta ya baopposant. Mama Kalanga ke asila. Radio Zumel ezali kosala mosala ya makasi. Zumel ebimisa lokuta ya Ngbanda Bwasa. Zumel ebimisa Terminator Bwasa. Roger Lungala kota retraite. Radio Zumel 1000 po radio wana ezalaka matata à partir ya, ya soki ezalaka soki na France mboka na Belgique na Allemagne. Moto volcan oyoki yango ya bien keba. Zumel 1000. Merci papa Botamba pona loyembo kitoko osili kobetela biso. Bandeko, tozali kokoba na kati na masolo na biso ya mokolo mwa lelo. Masolo oyo esangisi biso po tolobela ndenge nini ba opposants babandi ba kisakata na bango oyo tobengi bisalela pona koya awa na Europe koloba ete bazali ko traiter makambo ya Congo alors que makambo ya Congo na moment oyo ebongi malamu il faut e traitame kuna na mboka Congo esika oyo peuple azali na kati na ba realite nionso na maboko mais bango balobi bazali koya kosangana awa po nini balobi ete bazali koluka solution ya Congo. Bandeko ba bolingo lelo oyo ezali mokolo moko ebongi malamu tokoka kotalisa bino mua ba makambo mingi. Na ba makambo oyo tokotalisa bino, tokotalisa bino ba makambo mua ebele. Ya liboso tout d'abord ba opposants oyo balingi kolakisa na bato ke bango nde soki bazui Congo bakokomisa Congo un paradis ba makambo ndenge na ndenge mais tango tozali kotala bilongi wana tango tozali kotala bango toza komona ete eza kaka ba bilongi oyo basila kosala na kati ya gouvernement pe bapesa solution moko te na peuple. Bango kutu nde bazali bato oyo lokola bazalaki lokola ba envahisseurs. Ba criminels oyo basala ba makambo lelo peuple azali ko souffrir. Bandeko, bomikosa te eh. Ke bilongi ya bato bino boza komona na Belgique nde bolobi solution ya Congo te. Mobutu pe asalaka na bato wana mosusu te. Soki pe tolobi totala, Joseph Kabila pe asalaki na bato mosusu awa. Mais bapesi solution na mboka. Basali ba kisakata mpo na kolakisa biso ke baye koluka solution ya Congo na Belgique. Bakomi kaka ba kiwelewele bitambola tambola. Bakendeki awa na ile de Goree. Bake kotangisa bango ndenge nini bokoki kosala mpo ete bobimisa mobulu na mboka. Bazongaki na Congo. Bazui succès na yango. Tango toza koyebisa bino ete ekomi tango oyo prophetie ya papa Simon Kimbangu eza kosala, mingi baza kozua yango lokola liseki. Ba biloko nioso baza kosala kaka ndenge toyebisaki bino, ba misusu bakokende na butu kala te na molili pona kokende koye kosenga ba poste. Bokomona ba vrai face na bango. Baza na interet ya peuple te, baza koluka interet ya peuple te, baza koluka nde ba interet na bango. Eloko tokolakisa bino ke bato oyo bakotikalaka pe jamais kosala eloko ya malamu na mboka na biso. Po ezali na ba makambo ebele tango boza kotala boza komona kaka ke baza koluka interet na bango na ya ba famille na bango po ete bakoka ko vivre malamu, bato mosusu babengaka bango nde ba patron, bakonzi, eloko nde baza koluka yango wana mais toza kozongela ba ndeko oyo nioso bomoni na Belgique eza ba scenario. Kaka ndenge tolobaki bakozala bongo pe bakotikala bongo. Bakobanda kotelengana. Oyo ekomi moment oyo mupepe oyo babengaka mupepe ya kuyungana eza na kati ya Congo. Soki oza na kati ya vision te mupepe ya kuyungana ekobwaka yo. Tala dejà ba oyo bayaki na Belgique. Confusion ekoti kati na bango. Baza koyokana te. Wana nioso mpo na nini? Moto na moto aza koya na idee na ye mpo ete aluka interet na ye. Mpo lobi lobi babanda kobenga ye ministre ou bien president ou bien PDG. Eloko nde ba congolais baza ko cherir yango wana. Baza koya na Bruxelles mpo na bolingo ya Congo te. Botala bango nioso tout soki boza kotala bango kaka na face boza komona bato baza koya koluka interet ya bango moko mais interet ya peuple te pe interet ya mboka te. Bandeko baye ko sala ba bisalela ya kosombela mwa quelques journalistes to ba chroniqueurs ba tickets po baya awa na poto baya ko couvrir evenement. Na kati na kobengisa bato wana bakeyi kobengisa ndeko mobali oyo babengaka Eliezer. Ndeko mobali Eliezer babengisi ye mais bandeko na mawa na pasi. Bato oyo bobengisi Eliezer pona aya ko couvrir evenement oyo ya bino ba opposants na kati ya Belgique mais ba ndeko modèle oyo Eliezer azalaki presente kuna na ndenge ya elateli na ye ba ndeko mayi ya miso ekiti ngai pe na leli. Na mituni nalobi pona nini ba opposants oyo bakoki kozala na ba egoistes jusqu'à ce point? Pona nini bakoki koloba te bon tobengisi ye Eliezer tosala ye pe mua honneur akende ata na magasin aluka ata mua ba bilamba moko ya bien po ete abima ata presentable ba ndeko. Modèle oyo Eliezer alataki ba ndeko ba congolais ebele mayi ya miso ekiti bango. Eliezer alati on dirait boyebi ba aventure oyo ya kala tobandaki kotala ya Luc Luc. Eliezer alati lokola secretaire ya Luc Luc bandeko soki botali ndenge Eliezer alati na mawa. Nakoloba mingi te papa Botamba tiela biso ba image totala ndenge nini Eliezer alataki bandeko na mawa mayi ya miso ekiti ngai na ndimaki te place naye komona ete ba opposants baza ba maboko makasi soki kutu na mutu lokola Eliezer baza kokoka kopesa ata mua mbongo te mpo ete asomba ata mua bilamba moko ya bien abima mutu Eliezer abimi on dirait ba chef oyo bakengelaka ba ba nini oyo ba comptoir oyo ezalaka na Mbuji-Mayi ya ba diamant ba ndeko modèle alati ba ndeko naleli naleli ba ndeko modèle Eliezer alati naleli mayi ya miso ekiti ngai pe nandimi te Eliezer alati neti ba chef oyo ba kengelaka ba carrière na Mbuji-Mayi esika ba diamant ebimaka ba ndeko soki botali ba ndeko na mawa papa botama tiela biso ba image to commenter nanu ba image wana totala ndenge nini balatisaki Eliezer s'il vous plait papa botama. Radio Zumel 1000 po radio wana ezalaka matata à partir ya soki ezalaka soki na France mboka na Belgique na Allemagne Moto volcan oyoki yango ya bien keba. Bandeko nabanzi bowuti komona image oyo papa Botamba awuti kotiela biso ya ndeko Eliezer na kati ya Belgique bandeko Toboyi te ata kutu opposition esalaki nioso bazuelaki ye visa mais ebongaki malamu pe bakoka kozala pe na mua controle na elateli ya Eliezer po ete ndenge Eliezer alati ezala ba belge pe balobeli yango ba belge balobeli yango na ndenge ya sese balobi mais toyebi ba congolais bazali quand meme batu moko ba Zalaka presentable na ba evenement ya minene mais ndenge nini journaliste na bango modèle alateli ba ndeko botala kaka Eliezer ndenge alati ba ndeko alati na ba couleur ebele na nzoto ba ndeko nazali koyoka mawa. Elateli oyo Eliezer alati ba ndeko eza kolakisa te ke mutu azali na kati ya poto ba ndeko oyo soki bazui photo ya boye batindeli bana kin encore bana kin bazalaka munoko bakoloba ete non botika ba jeux wana Eliezer aza kota kinkole po elateli oyo ndenge alati yango te Ndeko Eliezer ayebi quand meme kosala harmonie te et puis oye na evenement ya munene makasi kaka pona koloba makasi kaka pona kovova mais oye na evenement ya munene ndeko Eliezer ata kutu balobi ke okoki kozala na ba moyen te ba moyen ezali pasi mais okoki kozala na mwa harmonie ya kolatela tala elateli oyo ndeko Eliezer na ba sapatu na yo oyo neti baluba babengaka ba tutufle olati yango na veste ba ndeko oyebi ke na posa kolela nazo kokoloba te ezosala ngai emotion nazo ndima te ntango namonaka tata oyo ndenge avovaka ndenge alobaka nandimaki te ke tata oyo akoya kobima na forme neti Ba dessins animaux ya ba Luc Luc abimi lokola secretaire ya Luc Luc. Cote mosusu soki otali bien oyebi ba chefs oyo batiaka bango na ba carrières na Mbuji-Mayi esika diamant ebimaka. Ba chefs wana oyo batelemaka modèle ndenge atelemi on dirait azo kotala bato baza kosala munchangu na mosika pona kobimisa ba diamants nani akoki kobomba diamant. Botala kaka na ndenge atelemi ba ndeko okondima te ke aza na kati ya Belgique ba ndeko posa kolela. Nandimaki Mama Roseline apesi yo malo. Oh papa Roger, likambo nini yo oza kolinga kolela na likambo oyo oyo bango moko kutu bato oyo babengisaki ye bakoki ata kosala attention na moto babengisaki te batala elateli ndenge nini alati bandeko ndenge ezali wana Eliezer aye kokotela bato na ba milulu minene oyo esalami ya ba opposant bandeko modele Eliezer alati bandeko ah! Bandeko, nayoki na mawa, nandimaki te. Nandimaki te bandeko. Eliezer nde moto akoki kolata bo oyo bandeko na banzi ata kutu soki papa Molière amoni photo oyo na banzi akobenga Eliezer po aloba Eliezer makambo nini osali? Bandeko, ndeko Eliezer na elateli oyo modèle ndenge alati toboyi te ata kutu tolobi ete Congo eza na pasi mais ndeko Eliezer harmonie pe ezalaka te il faut koyeba pe ko concorder bilamba yango tala na se est-ce que costume balataka yango na pantoufle ya pembe boye costume oyo olati mitala kaka yo moko tala costume oyo ndenge olati olati mpe ba couleur ebele Ba congolais ebele balobeli likambo oyo bandeko esali na soni. Bato bako mituna Eliezer yango nde tokanisaka nde yeyo mais biloko nini ake kolatela biso encore bato ya ba congolais ya Belgique minoko baza koloba yango Eliezer biloko nini oyo ake kolatela bato ba congolais baza dessus ba regrette balobi eh Eliezer yango nde azalaka monoko molai yeyo nde ake kolatela bato bandeko modele Eliezer alati oyo ya boye ko bandeko ngai soki o mobali na ngai ake na bamilulu a se presente boye en tout cas na ndako soki azongi butu wana nakopesa ye te Nakopesa ye te mpo elateli oyo bandeko ndenge Eliezer alati toyebi te soki ntango mosusu basalaka yango na nko mpo balakisa na bamindele wana ke non en tout cas toza konyokwama na Congo mais ata kutu bolobi boza konyokwama boye te ebongi malamu boyeba yango bandeko pasi ezali partout hein pasi eza kaka na Kinshasa te to na Congo te Po bino bokoma kolakisa batu que on dirait que pasi eza kaka na Congo. Pasi ezali partout. Ata na Belgique oyo bino bozali kobeta tolo. Belgique oyo bino boza koloba oyo toye kosala ba makambo pona koluka solution ya Congo na Belgique. Mais Belgique pe pasi ezali te. Bato mosusu na Belgique balalaka nzala. Ba congolais mosusu baza kokemba pe na Belgique bazali oyo pe banda tongo ti poko amoni eloko te. Okomona akokende na magasin po aluka pe eloko ayiba po nini azua eloko alia. Bazali! Tala, biso tolobaka makambo pamba te eh, po tolakisa bino ke bato oyo baza kuna na Congo, bato oyo baza na poto mingi bakosaka bino eh, bino boza kokufa nzala eh, bino boye mboka pasi. Mais bango balobi mboka ezali pasi. Mais tokolakisa bino congolais moko Akotaki na magasin, awuti koyiba tala mipiku ya misuni, abombi yango na kati ya pantalon bandeko, bokondima te. Bino moko sikoyo bato ya Kinshasa tango bokotala ba biloko bomituna, mais bayebisaka biso na poto nionso tout kuna ezali bien, mais ndenge nini ndeko mobali oyo congolais ake koyiba mipiku ya misuni boye bandeko, modèle ndenge akundi yango na pantalon okondima te, ebongo tango aza kobimisa yango nga moko nayoki somo, nayoki somo posa kokweya esali ngai. Mais ba congolais ya bongo komona makelele akoya liboso ya camera aza koyebisa bana bato ya Congo eh Congo na biso pasi eh boye boye mais Congo pasi sikoyo na poto yo oyebi ke pasi eza te misuni wana outi koyiba yango ndenge nini ebongi malamu tolakisaka bino ba realite mosusu mpo ete ba opposant oyo batika kokosa bino bakanisa ete bango nde bakokomisa Congo paradis Bango balobi na poto nioso tout ezali pe po ete na poto nde solution esepesama oui mais eloko nini etindi mwana mobali oyo akende koyiba mipiku ya misuni na kati ya magasin? Biso tolobaka pamba te papa botamba tiela biso nanu ba image ebongo totalisa bango ndenge nini un congolais ake koyiba ba misuni na kati ya magasin bandeko modele azobimisa yango bandeko naza kosenga na bato oyo bazali ba cœur sensible bo s'abstenir na ba image oyo po ntango misuni yango eza kobima boza kokanisa ntango mosusu bien misuni ya mipende na ye nde moto aza kobimisa yango te eza misuni ya ngombe oyo ayibaki makundaki yango na kati ya nini oyo en tout cas bozala mpenza attentif mpo na kotala ba image oyo bomona mpenza boyoka ndenge nini Modèle ndenge ba congolais oyo baza kaka minoko eh, mboka na biso toza komona mpasi me na mboka na biso toza komona mpasi. Sikoyo na poto awa misuni oyo euti koyiba eza kolakisa ete oza na moto ya, ya, ya mala, oza moto ya esengo to oza mpe moto ya mpasi. Mpo na kolakisa ete mpasi ezali partout, me balingaka balakisa bino baimage moko ndire biso bato toza na poto nde toza na paradis, or ke Moto aza moto akosa bino te pasi ezali partout. Papa Botamba tiela biso ba image ya ndeko mobali oyo ya congolais akendeki koyiba misuni na magasin s'il vous plait. Radio Zumel 1000 po radio wana ezalaka matata à partir ya, ya soki ezalaka soki na France mboka na Belgique na Allemagne. Moto volcan oyoki yango ya bien keba. Bandeko botala mwana mobali oyo congolais, ba congolais oyo bomonaka komona soki atelemi liboso ya kamera aza kovova biso awa na poto toza danger, biso awa na poto toza na nyonso, na Congo kuna eloko ya malonga eza te. Oyo bazalaka na ba internet okomona soki mbula ebeti na Congo bango wana baza kozwa ba image eh, botala ndenge mai etondi, bosala botala boye botala boye. Mais tokolakisa bino bato oyo basalaka ba biloko ya bongo lolenge ndenge nini bango moko ba vivraka awa na poto na ndenge ya kolakisa ete tango bango balakisaka bino kuna ke nionso ezali malamu awa na poto mpo na kolakisa bino ke bango nde bakomi na poto bakomi na lola, nzoka nde tozali kaka biso nionso toa na mokili ya bato oyo esika souffrance ezali, moto na moto aza na ba problème na ye mpe tozali ko vivre kaka normalement. Eloko ezali kosala kaka ke bato bazali na Afrique baza kokanisa ete bato bazali na poto bazuaka nionso facilement pe baza na nionso or ke kozanga koyeba eza liwa ya ndambo. Ba ndeko, mwana mobali oyo bino ndenge bozali komona Awuti kobima na magasin après avoir kokende ayibi ba misuni akundi kundi yango na se ya pantalon mais ayebaki te ke service ya securite basi bamonaki ye bazalaki kozela kaka atia kaka lokolo na libanda po baya ko recuperer ye. Ba ndeko ndenge bozali komona wana azali koloba moto moko te akoki kondima ete congolais wana aza dejà na misuni ya ba ngulu na kati ya pantalon na pantalon na ye. Ndenge aza wana akundi penza misuni ko mpo na kolakisa na ba congolais oyo baza na kuna na Congo bakosaka bino te kolakisa bino ke bino nde na Congo boza na pasi ke awa pe pasi eza te. Nayebisaka bino meme awa na poto eza na bato mosusu pe okomona banda tongo ti pokwa ata lipa oyo atie na monoko te, azangi mpe mbongo. Po balingaka kolakisa bino ke bino nde boza ko vivre kuna na Kinshasa na lifelo, bango nde baza ko vivre na lola. Mais moto aza ko vivre na lola akoki kokende koyiba mosuni na magasin? Bandeko ndenge bokomona mwana mobali wana nakoloba kutu mingi te, mais bino moko botala position na ye ndenge baza kosolola, okondima te. Mais Botala sikoyo bandeko, ndenge nini mwana mobali oyo akomi kobimisa misuni to mipiku ya misuni na kati ya pantalon bandeko, okondima te. Bokondima te bandeko, nde bato ya boye oyo basalaka makelele mpo na koyebisa bato ya Congo, eh, bosala soulèvement populaire, mboka eza na pasi. Mais botuna ye sikoyo, misuni oyo awuti koyiba na magasin, Na mboka esika avandaka, ye alakisaka ke pasi eza te. Sikoyo ndenge nini ye awuti koyiba misuni? Omoni ke pasi yango eza nango partout eh? Ba ndeko botala ndenge misuni eza kobima. Botala ndenge aza kobimisa mipiku ya misuni ba ndeko après avoir kokanga ye ba ndeko. Bokondima te. Congolais combattant. Baza kaka makelele pona kolakisa batu ya Kinshasa ke eh, biso tokoloba eloko te, soki bino bosali eloko te, tokosalela bino eloko te mpo ete mpasi nde eza ya bino, biso toza na mpasi te, biso tozali bien. Mais bino bozali bien, misuni oyo eza kobima na kati ya pantalon na yo, oyibi yango mpo na nini soki mpasi eza te? Bandeko, misuni yango mpe bandeko eza ya ba 1 kilo bien 2 kilo te, misuni mpenza oza komona ya ba 5 kilo, ya ba 10 kilo bandeko. Modele aza kobimisa yango bandeko, on dirait kati ya makolo na ye na pantalon ezalaka eza na chambre froide, abombaka misuni bandeko. Botala kaka misuni yango ndenge eza kobima, botala kaka ndenge misuni yango eza kobima bandeko na ngai. Oyebi ke kotala boye nayoki na mawa, nalobi ah! Okomona bango kaka koinfluence bato oyo baza na Kinshasa kuna, mboka na biso eza na pasi, boye boye. Me botala, botala ndenge misuni eza kobima bandeko. Oyo misuni bandeko naza koyebisa bino, eza misuni ya ba 1 kilo ou bien ba 2 kilo te, eza misuni moko ya ba 5 kilo, ba 8 kilo bandeko. Tala ndenge eza kobima na kati ya pantalon bandeko, awuti koyiba kaka makelele. O combattant, tokokende kochanger Congo, bokende kochanger Congo, bokolakisa bato ndenge ya koyiba misuni, kokunda na se ya bapantalon boye. Tala bato mosusu ndenge baza koyokisa mokili soni. Okomona bango mpe baza koloba, bakopesa mpe bakongole oyo baza kuna na Congo conseil. Conseil nini bokopesa? Mpo bino moko awa na poto kutu bamakambo ya malonga te. Botala, abimi na ndako na ye mpe bien, akei koyiba misuni bandeko, akei koyiba misuni bandeko. Na kosenga na bino sikoyo bovisionner baimage yango mpenza malamu malamu, botala ndenge nini bakongolo bamesana kovova makambo baza kosala awa na poto, mpona kolakisa ete poto nde pasi ezali te, poto makambo nyonso ezalaka bien, mais alors ke bato mosusu baza kovivre na bacalvaire. Tala ndenge ndeko mobali awuti koyiba mipiku ya misuni bandeko. Oyo misuni oyo nakoyebisa bino ya solo, eza misuni te ke ya ba 1 kilo, 2 kilo te, eza misuni ebandi na ba 5 kilo, ba 8 kilo bandeko. Aniatikimisi yango sikoyo na kati ya mipende na ye. Tala ndenge aza kobimisa yango ye moko. Ntango aza kobimisa mosuni yango bandeko, aza kotombola yango, kilo ya kosakana te. Encore mosuni ya ngulu, mosuni ya ngulu oyo bauti koboma kala mingi te, ezalaka na kilo moko bandeko. Bolanda kaka bino moko, botala ndenge nini bato baza koloba ete bakoya kochanger Congo na système ya koyibaka misuni boye nde bakochangele bino Congo. Bakongole na Kinshasa, bofungwama, bolanda. Mama Rosalie, pardon, na papa Roger, botiela biso makambo oyo mpenza, botalela biso makambo. Bandeko, bomoni bino moko ndenge nini mwana mobali aza kobimisa mipiku ya misuni na kati ya pantalon bandeko. Boza komona, mpo na kolakisa bino ke oyo nyonso bayaka kosalela bino ba fantaisie mpo na koloba ete Kongo mboka na biso riche, toza bato tokoki kokufa nzala te. Ndeko, bato tokoki kokufa nzala te, nani ayebisi yo ke awa na poto bato bakufaka nzala te, malgré bango nde bazali bato basimbi teknologie ya likolo na maboko? Nani ayebisi yo ke awa na poto bato bakufaka nzala te? Oyo baza kofaire croire bino ke kuna na Congo bato bakoki kokufa nzala te. Bandeko, soki okomi kotalisa bato mpo na koloba ete bandeko ya Congo bato wana bakende mpo ete bango soki bakei mboka ekokóma bien, tokobanda kokufa nzala te. Bandeko, bino boyebaka ete ntango Nzambe abwaki Satana na mokili oyo, kobwaka abwakaki Satana na mokili oyo, boyebaka biloko nini oyo Nzambe abimisa na monoko na ye mpo na koloba na oyo ndenge amodisa mabele, mpe ndenge Nzambe aloba ke moto nyonso tu il faut vivre na pasi, mwasi akobota na pasi, mobali akoluka na pasi. Ebongo nani yango akokosa bino ke na mokili oyo nyonso tu, na bamboka nyonso tovandi, pasi eza te? Me mutu soki aza koyebisa oke nga nazalaka na poto, kuna ezali mpenza bien boye, paradis, oui, eza na makambo mpe ezali ya bien, mais bolinga te kotiake 100 nyonso ezali ya bien. Eza mpe na mikakatano. Bino bokanisi ata Eliezer oyo bowuti kobengisa. Eliezer amoni ba verite te. Amoni sikoyo ndenge nini ba congolais mosusu na Belgique ndenge nini ba vivraka. Bino bokanisi Eliezer na monoko na ye wana lolemu ya kotoboka bokanisi soki azongi na Congo akoloba te? Mais Eliezer akoloba ba realite oyo amoni awa. Encore ndenge kutu bolatisi ye alati na ndenge ya système moko ya bien te. Alati ba, ba pantoufle soki ba tutufle ndenge baluba balobaka ya pembe bolatisi ye pantalon noir costume ya soki bleu elamba soki na kati ya ndenge nini soki eh, bandeko ndenge modele balatiseli Eliezer na mawa nayebi te soki ntango mosusu balatisi ye boye mpo bamoni ke soki balatisi ye na ndenge ya bien akoki kolia coin bon Nayebi te. Po modèle oyo pe ndenge balatiseli Eliezer ba ndeko na mawa. Yanga na toza koyebisa bino ba ndeko. Ba congolais bokanisa te ke bato oyo bango nde bakokomisa Congo soki ndenge nini te, baza koluka ba interet na bango na ba famille na bango na bana na bango po basala n'importe quoi. Ba congolais bofungola miso. Oyo akoya koloba ete ngai nakoya kokomisa Congo paradis, nakosala bo, nakosala bo, lokuta! Azali te. Congo, Congo na biso wana, tokobimisa kaka mitoki biso nionso mpo Congo ekende liboso. Oyo aza koyebisa bino ke nga soki nakomi wana makambo nionso ekozala bien, eh, ba kelasi ekokoma efele, ba makambo boye, lokuta! Ba discours oyo eza kolalisa bato pongi, lokuta! Bango nionso tout ce sont des menteurs ndenge boza komona bango wana. Mais naza koyebisa bango ke prophetie ya papa Simon Kimbangu esi ezingi bango. Oyo nioso baza kosala pamba, bako reussir te. Bako reussir te. Mundele ye moko aza koyeba nini asala te. Mais mundele sikoyo lokola aza koyeba nini asala te, akomi koloba bon totala nanu bango na bango ba congolais soki likambo yango ekoki ko bouger. Mundele pe aza kozela cote na bino, cote na bino pe ba aventure na ba aventure. Mawa. Mawa. Mais en tout cas, pona Eliezer, modèle bolatisi Eliezer, te Eliezer oyo aboya ata papa Molière soki balakisi ye ndenge balatisi yo, papa Molière tango mosusu akoloba ke te Eliezer, elateli wana yango te. Elateli wana yango te. Eliezer alati on dirait moto atelemi aza ko controler ba bato baza kosala diamant na ba carrière. Ah! Eliezer. Oyebi ke tango balobi ke Eliezer aza na Belgique. Ah! Natali photo yango na visionner mpo nayebi ke tango mosusu ba opposants mpe bazalaka makasi na masolo ya ba montage. Nalobi mais Eliezer yango Azo confondre poto oyo akomi yo ou bien ndenge nini elateli oyo ya ndenge nini ba ndeko botala ata bino moko hein oyebi ke biso basi eh mobali pe soki alati kitoko akozala pe mobali na yo te mais tango omoni boye esalaka pe esengo ba ndeko mais oyo Eliezer ba ndeko tango kaka na tali modele na ndenge alati na ndenge balobi kaza na poto ba ndeko motema esali kanda mbala moko nalobi eh Oyo elateli nini oyo ba ndeko modèle alati ba ndeko lobi ata papa Roger ba ndeko on dirait secretaire ya Luc Luc oyo ba aventure oyo tobandaki kotanga kala ba ndeko eh Eliezer eh eh sikoyo naza kotuna Eliezer lokola okomi na poto yo wana oza koloba ke soki olongwe okoleka na France mbala moko o oh, ebongo kokende kotala Roger Lumbala na prison te eh Eliezer Okokende kotala Roger Lumbala na prison te? Eliezer oyebi ke soko ndenge okomi poto bozongi kaka mbala moko Roger Lumbala akosepela te eh papa. Kende kotala Roger Lumbala na prison ko. Roger Lumbala na prison ya ba Russes ba ndeko sango eye ya mabe. Ba Russes bazali kopesa ye ba biloko moko ba ndeko parait-il bakomisi ye mwasi na kati ya prison ba ndeko Roger Lumbala aza koniokwama. Bokende kotala Roger Lumbala ko Eliezer. Roger Lumbala place azali ba ndeko na mawa. Roger Lumbala na mawa. Akendeki kosala ba masolo ya ba makambo ya ba armes. Omoni ndenge Nzambe aza kosukisa bango? Toza koyebisa bino ke prophetie ya papa Simon Kimbangu eza kosala mais mingi baza ko comprendre te. Bomoni place Roger Lumbala asuki. Opposition bakende kobimisa ye te. Roger Lumbala na mawa. Kuna na Russie aza kolia penza ba vrai ba mbala ya kosakana te. Eh Roger Lumbala eh Roger Lumbala na kati ya prison na Russie. Eh Oh Roger Lumbala eh toko dia nkunzu kaka koloba. Omoni? Nzambe akomi kosukisa bino moko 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 moko. Toyebisaka bino ke Joseph Kabila aza ya Nzambe. Basili nanu te ba oyo nyoso baza na complot ya mabe contre Joseph Kabila na gouvernement ya Congo. Nzambe akobanda kosala bango ba biloko moko pe bokobanda kokamwa. Oh Roger Lumbala eh na kati ya prison. Eza mawa. Eza mawa. Bandeko, sikoyo tokolakisa bino eloko moko. Boyebi ete ntango mikolo eleki mbula ebetaki na Congo, tomoni ba Congolais baza kotia ba image, eh, botala eh, mboka na biso eh, eh, boye boye. Mais ba mbula euti kobeta na Paris awa. Soki botali ndenge nini na France, soki botali ndenge nini mai etondaki, Ba ndeko na mawa nakoloba mingi te papa botamba tiela biso ba image s'il vous plait. Radio Zumel 1000 po radio wana ezalaka matata à partir ya, ya soki ezalaka soki na France mboka na Belgique na Allemagne moto volcan oyoki yango ya bien keba. Zumel 1000. Bandeko botala bino moko na kati ya France esika mbula eutaki kobeta, botala lolenge ndenge nini Mayi etondi oyo soki ezalaki na Congo Kinshasa nde bomoni ba congolais babandi kotia ba image pona kolakisa ndenge nini mboka ekomi botala boye boye wana nionso tout toyebaka ete bomoni bato oyo babotola bango ba bifteck oyo bakima awa na poto bango nde bakoma mitema mabe bango nde bakoma na mitema ya jalousie Oyo bakoma kosala ba makambo na ndenge ete mpo na kolakisa ete eh, na Congo kuna pasi eh, boye boye. Epai na bango eloko ya naturel na Congo ezalaka lisusu te. Ezala ata oh ndeke akufi, nionso tout kaka na mutu ya gouvernement. Mais ba ndeko, botala bino moko ndenge nini na France mayi etondi ba ndeko, batu bakomi kokatisa na ba pirogues ba ndeko, botala bino moko. Botala, po bango balingaka kolakisa bino ke ba mbula oyo ebetaka na Congo ndenge etondisaka ba ndaku, kuna ekoki, awa ekoki kosalama te po ete tozali na paradis. Alors ba bosanaka ete tozali kaka na mokili ya bato. Ndenge bato bamonaka pasi na Congo ndenge pe awa na poto bato bamonaka pasi. Awa kutu ba ndeko soki ozali na nerf solide te, mutu na yo eko peter. Po awa eza na makambu moko ba ndeko tango ekobanda kolanda yo ba facture ba makambu ndenge na ndenge mutu epete yango wana omoni batu mingi awa na poto mitu na bango e craka ba ndeko yango wana boza komona ebele baza kokoka ko raisonner lisusu bien te mais bino moko botala bango balingaka ko faire ko faire croire na bino ke na Congo nde kaka esika soki mbula ebeti mayi etondaka pona koloba bilobela mais botala ndenge nini Ba catastrophe eza kosala mawa botala kaka bino moko bomoni po tolakisa na bino ke ba ndeko batika kokosa bino batika kolobela bino bilobaloba botala kaka ndenge nini ba mindele baza komona makambo na bango ba ndeko nani akosi bino ke awa nioso tu ndenge tozali awa lola na lola Ba ndeko pasi pe ezali. Bino kutu bato boza na Congo tomonaka ete bozalaka na mwa ba chance ya kozwa mwa ba mbongo okomona moto azwi 10000 dollars okomona tango mosusu 5000 aza na 5000 na ye ba nini mais awa na poto ba ndeko ba somme wana bino bolobaka ba 5000 ba 10000 na Congo bosimbaka awa na poto bato basimbaka yango te basimbaka yango pamba pamba te. Mondele aza kofuta yo mbongo na salaire oyo ayebi ke aza kofuta yo. Nyonso to eza calcule. Ayebi ke okofuta ndako, okofuta telefone, okofuta boye, okofuta boye. Ayebi ke okotikala kaka na mwa bamiettes oyo ekotinda yo osomba biloko na yo ya kolia, esili. Oyo mpe bato oyo balingaka kosala te na côté ya social, nyonso to eza calcule. Mais bandeko, botika kokosa bato ya Congo mpona koloba ete bino nde bokomemela bango paradis. Paradis ya wapi? Paradis ya wapi, bandeko? Oyo ezali mokili oyo esika Nzambe apesi Satana droit akoka korégner. Ye okanisi Satana akopesa nani yango occasion mpo ete azala na esengo, asepela na mokili oyo, soki na paradis te? Alors botikaka kokosaka bato bamakambo mosusu, kuna boye, kuna boye. Bandeko, mokolo ezali, tokomi na siko na système ya kolakisaka Bakongolais vérité. Tolakisaka bango mpe. Bozela kamera ya Radio Zumel Mili na ndenge ya Kinsweki, tokobanda kotambola nango na bacoin mosusu, na bachateau rouge wana. Komona toza kofilmer bacoin mosusu, bokomona kaka émission boye pa tobwaki yango. Tolobi bato ya Kinshasa, botala bato oyo balakisaka ete bango nde baza na Paris. Bandeko, bino boyebi te ke okomona moto mosusu aza na kati ya France, na Poto awa, mais okomona esika alalaka, toilette eza te. Na butu asala linzanza na ye ya nido. Linzanza na nido ezalaka lokola toilette na ye. Okomona soki asali besoin na ye, afiniki yango, ifo abima na ntongo makasi mpo aluka akende, akende kobwaka yango. Bino boyebi te ke ezalaka na Paris, na France, na Chateau Rouge? Bandeko, botikaka kolinga kolakisa bato ke on dirait bino nde boza kovivre na de luxe, boza kosambwisa mboka na bino, alors ke baréalité mosusu, soki tobi tobimisa yango na banzi, bato mosusu bakozwa courage te mpo bana koya koganga ya toza na Poto, toza na Poto. Poto ya wapi? Poto ese ebebi te. Poto ya wapi oyo bokokumisa? Toloba kutu ata au moins bato oyo baza na ndenge eke baza kovivre, bakosala misala bien. Mais bino bato oyo boza koyunga na yunga na kovivre na social, bino nde bato oyo boza kosalasala bamakelele na baréseaux sociaux mpona koloba n'importe quoi. Poto ya wapi? Bolingi kolakisa bato baza na Kongo neti bango nde baza na pasi, eh? Alors ke soki totali malamu, oyo akoya koloba ete aza kovivre na paradis aza te. Bomoni ndeko mobali te ndenge bauti kokanga ye na mipiku ya bamisuni auti koyiba wana? Nyonso eza kolakisa nini? Eza kolakisa ete mpo toyebisa na bato baza na Congo, botika koyoka bamakambo bato bazali na Poto baza kokosa bino, bokende kosala soulèvement populaire te. Tala, soulèvement populaire oyo bango baza kotinda bino ko, bango moko basi bamoni mpasi ya Poto esi elekeli bango, mais balingi boyeba vérité wana te. Balingi nde bino bokende bosala bamakambo, bozwa baballes perdues, bokufa, après nsima bango baya, baya kokonza. Mpo nini? Poto déjà parce yo okanisi bato baza kovivre na Poto, nani yango akokende mpo aloba ete na ye na Congo mpo na ye kosalela peuple, alors ke bango moko na Poto bavandi mikolo na mikolo? Bandeko, naza koyebisa bino ya solo, awa na Poto ko, moto akosa bino te ke montant ya 20 000 euros amonaka yango boye. Lukuta, lukuta, ndeko. Baoyo bamonanaka na yango ya baza bato oyo baza kosala baaffaires na bango na ndenge ya nini, baza kokende na bamontant na ba 20 000 banini. Mais bandeko oyo akendeke kaka mosala banda ntongo ti pokwa, jamais akoya koyebisa oke ndenge nasalaka, nazalaka na mwa mbongo na ngai fe. Bandeko, soki bambongo wana ezali, eza ntango mosusu bambongo moko asalaka baaffaires na ye banini. Mais soki oza kocompter kaka na mbongo ya salaire, lukuta, lukuta. Bomoni kaka bato basalaka makelele na Poto ya biso bana mikili, biso bana Panama. Tala ndenge mwana Poto congolais awuti koyiba misuni. Bandeko, modèle aza kobimisela misuni yango, bandeko, na banzi bino moko bomonaki, esali na somo. Bandeko, même bapese oyo batiaka misuni mpo bayeba esali combien de kilo misuni wana, na asi pese wana ekosupporter yango te, mpo ete misuni wana, bandeko, ah bandeko, tellement congolais atiaki misuni ebele na kati ya pantalon na démarche échange. Bandeko, mipende ekomi kilo encore. Musuni ya ngulu, soki bauti kokata yango sika, babomi ngulu sika, musuni nango ezalaka na kilo moko. Bandeko, okondima te, musuni ya ngulu ezalaka na kilo moko, on dirait musuni ya kindoki. Bandeko, tala garçon wana aza kokoka kotambola te, makolo ekomi neti on dirait batie mabende. Akomi mpe kaka na nini, esika alingaka bima, bobaye bastopper ye. Bandeko, tango ye moko garçon ngo abimisi ba misuni yango ya ngulu azongisi yango bandeko, a sentir penza makolo ekomi pepele. Azui sikoyo penza allure bien akoki kotambola po liboso makolo ezalaki kilo abwaka boye mokolo kilo bandeko kondima te. Ebongo boya kokosa bato o boye boye bandeko eloko eza te. Alors bandeko ba bolingo tokobetela bino pe lisolo toza kobongisa ba masolo pona oyo etali bongo kokangama ya Roger Lumbala Yango wana tokoyebisa bino ndenge nini Roger Lumbala na kati ya prison ya ba Russes, ndenge nini eloko nini eza koleka mpo ete tozwaki dejà ba renseignements nionso, tokobetela bino ba masolo wana. Lelo tolingaki toyebisa bino nde surtout mpo na ndenge nini egoisme ya ba opposants congolais, bobengisi Eliezer na poto, oui c'est bien, bozweli ye visa, bofuteli ye ticket mais Bosali controle te na elateli ya Eliezer. Eliezer modèle alati ba ndeko nabanzi Eliezer aza moto oyo abombaka kaka makambo na motema aza kozela azonga na Congo po akende kopwata malamu po modèle balatisi Eliezer ba ndeko eh Eliezer abimi on dirait secretaire ya Luc Luc ba aventure oyo tobandaki kotanga kala. Na ndenge makolo yango Eliezer esali na ba pantoufle yango oyo baluba babengaka ba tutoufle. Eh! Eliezer vraiment makambo basali yo. Ba opposants baza na bolingo te eh. Bakoki kosombela ata sapatu moko ya bien te. Tala ba pantoufle yango bandeko. Eliezer costume oyo yo olati wana bakoki kolata yango na pantoufle ndenge olati bongo te. Ebimi kitoko te puis ba couleur ebele bo eh Eliezer. Ba belge ba regrette balobi batuni oyo nani eh kasi Eliezer te oyo boyokaka Eliezer bandeko eh oyo boye papa Molière na asi place azali azo regrette kazoloba eh vraiment Eliezer oyo elateli nini ata kutu papa Molière aza na harmonie kote kolata mais yo ndenge nini kaka kovova munoko makasi mais elateli mabe boye Eliezer eh na mawa papa Roger nazongiseli yo maloba. Merci maman Rosalie pona kozongisela ngai maloba ba ndeko ba bolingo minute ba pesaki na biso ekoki na banzi ndenge toyebisaki bino tozali kobongisela bino ba masolo ebele oyo bokozwa na sima ya ba ngonga pe topesi merci na ba ndeko nionso oyo balandaki biso wuta ebandeli pe na suka ya masolo na biso pe tolobi ba ndeko ba bolingo bozala kaka bisika bozali na sima ya ba ngonga nde tokotalisa bino ba sango tobombelaki bino ya radio Zumel 1000 merci. Radio Zumel 1000 po radio wana ezalaka matata à partir ya, ya soki ezalaka soki na France mboka na Belgique na Allemagne moto volcan oyoki yango ya bien keba Zumel 1000 ezopekisa biso makambo oyo soki nga mikolo nakomi eh, botuna nga so nakomi ndeni nga mikolo nakomi soki osakani na nga kaka nabengi ka Zumel 1000 po e radio wana non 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 en tout cas félicitations yo koloba nini mpo na radio Zumel Avait raison, avait raison, avait raison. Le grand saoudien Adam Bombole. Moto volcan. Oyoki yango ya bien. Keba. Christian Lusakweno, Josar Mwanza. Eyeye pangi tuzola sananga beto na beto mozaiko yoyo luzolo yoyoyoyo Nokosha. President Bodise tuzola sananga beto na beto mozaiko yoyo lusolo yoyoyoyo Allez, allez, touchons ça, ça. Jean-René Kolo, Mambalantu. Papi Tolas. André Le Safoutier, Adas, Kimabita, Alain Djaba, les idées de fer. Yeri Kilumbu, Peka Bango Bigoko, Ko, Ko, Samy Sasseur. Nono Makandila, Fier, Jean-René, Tuzolane, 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 tuzolane bayaya, tuzolane, tuzolane bayaya, tuzolane aye. Soba de Soba, Soutiat, Tuzolane, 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 tuzolane bayaya, tuzolane, tuzolane bayaya, tuzolane aye. Viva, viva, viva! Viva, viva, President Bacheli, viva! Viva, viva, Femabeya, viva! Viva, viva, Serge Moussassa, viva! Viva, Maître Wijolo, Beya, viva! Voilà! Kita Nase! Kita, kita, Jean-Willy Ndinga, viva! Comme, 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 comme. Kita, kita, Dadi Mupenda, viva! Hubert de Kété. Kita, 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 Dafucha, Beni, viva! Roger Issou. Kita, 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 Panama ya Tambwe, viva! Voilà! Faustin Paka, Big Master! Yakeo Blaise Sasa, De Gaulle Moulumba. Horizon Massamba. Désiré Lomba Obama. Lando Batibuka, Hilaire Mabelwanga, Bosanga. Hubert Betamona, Kati Betamona. emission na biso oyo tosilaki kolekisa yango mpo ete boyeba basango nini oyo bino bobandaki kozela. Nabanzi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Nabanzi ete mbala ya nsima biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpo na kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpo na bino. Nabanzi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobombeli bino. Merci.